Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous recevoir. Je tiens avant tout à vous remercier d'avoir porté votre choix sur cleboa.com, votre chaîne d'excellence. Grand merci à celui qui est derrière la caméra, Herman Emporio, garçon slim. Grand merci à My Lady Boss Pichou Mongaya. Pourquoi pas à Tonton Bandalom invisible de la nation. Lelo vraiment, eza ya koyinda. Mutakalisation, parce que c'est un sujet assez sensible pour tout Congolais à travers le monde entier. C'est choquant, ça fait vraiment mal. Makambo ezolekana. Le fait de voir un jeune artiste, comédien, Kyodo, oyo azo évoluer vraiment bien, ba mutakaliser. Donc, ba publier sextape na ye, hein, Megaboul. Omoni makambo ndeni. Kyodo abanda ko libosa pululu. Mais pour la na vitesse, pour la ba makambo oyo. Aya mombo oyo asali soni epa mibali ne pa basi. Parce que makambo na ye monte. Asali mibali soni eza pena eloko ya déplorer. Nga pena 2 3 mois à dire là-dessus parce que apena soni fort. Mais ça fille wana muta publier vidéo. Bon, je sais pas. Je sais pas soki fille wana, soki pe ye moko asali pour un buzz. Ah, Parce que la fille peut pas bien la première fois à publier mutu. Donc fille on est ndumba. Hein? Donc ye musani abimaka na ba artiste, apublier ba artiste. Soki ça pour la bongo soki na kota la Kyodo. Omoni. Kyodo nde aza Kyodo. Oh, ah, oseka pwani. Kyodo aza ni kaka Kyodo. Kyodo eloko oyo eleki wana soki ayebaki te, ça va, mais ça ne va pas parce que aza aventurier na ndenge ke eleki bongo. A motu te ke oyo moto akaleki komona monde entier. Omona bana mikie bana banda otala pena vidéo, hein, azotala pena téléphone yango baofilme. Asali yango na nko. Awa asali yango na nko, asali yango na nko, yango omoniki eleki bongo. Sextape wana mpe okozwa mwa impact moko na carrière na ye. Eketisi kutu nde neti moto wanga nga, neti exemple ke na mélomane, nga fan, fan na ye, namoni eloko ya bongo, oh. Abus de confiance, nakozouvrir mare na ngai kuti kosika. Abus de confiance, abus de considération. Aza moto moko boye oyo ya kobannir, ya kotya pembeni. Acomprendre, Kyodo abeti faux, abeti faux. Mais gars, on commet tous des erreurs, non? Comment? On commet tous des erreurs. Pas d'erreur pareil, pas des erreurs pareil, baerreur ajaro. Mais sinon na Kine mpe baloba makambo elekana na Kine esala nonka une semaine. Après une semaine, nous tous, on va oublier. Tovanda boye, tomona histoire mosusu ebima, on passe à autre chose et puis tobosani na biso makambo wana. Ye pa continue vie na ye. Soki atikali mpe calme, atikali na ye mpe ka calme. Omona kaka tomoni kaka asali gag moko ya sika, tobi asabote na ye makambo wana, abeti yango kara, tobosani, toleki na makambo mosusu. Ngano tokobosana, mais internet ebosana te. Video na ye eleki na internet. Mondele asali internet na moment moko boye oyo ke internet etikali archive, etikali libela na libela. Moto abosana makambo aya te. Mais sikoyo Mega, naoyeba te soki eza peut-être na ka na biso bacongolais, hein? Apparemment lokola utilisation ya téléphone tobebisi yango, parce qu'à l'époque totikala komona makambo ya boye te, hein? Toyebi te, peut-être parce que batéléphone sophistiqué eyaki te, to mpo lelo téléphone sophistiqué eye, donc etrouble biso mokie, hein? Toperdre vraiment bon usage ya téléphone. Ekomi osala boye, ofilme, ozonga boye, ofilme, nde ekomi kokumba bato ntina niveau ya basextape wana. Ndenge otalaka, peut-être otali video moko na téléphone, obi biso mpe tomeka, nde komo otinda biso. Eza kaka mopepe mpo na téléphone, eza problème ya moralité ya mutu to nini? Yako mpona téléphone te, eyakama moralité ya mutu, état d'esprit. Comprendre, omoni basérie wana, téléphone ezalaka te. Base bayoka basala basuccès, baJB baesobi basala basuccès, basasai bave na biso, bajani fai basala basuccès, bave na biso ebele, bamangobo banini, téléphone ezalaka te. Lelo téléphone ekomi, eyakama état d'esprit moral. Ngai nde navandi mpe na boye, Megabol, journaliste que je suis, artiste avec les talents que j'ai bon, nango apesaki téléphone yango nano, mwasi to mobali. Soki moto apesaki telefone yango sikoyo, moko na bango ayebaki te. Exemple ekeyaki mwasi, eh? Bon, mwasi apesi telefone, sikoyo ngai ayebi te ke mwasi apesi telefone na ye. Tokola ko baje na bango balukaka buzz. Sikoyo eloko mpe ezosala mpasi makasi eza nini? Ovanda kaka boye, batindi bavideo yango na bagroupe, okovanda kaka boye. Soki oza na répertoire na, oza na, par exemple, na liste moko ya 300 personnes, omona sur 300, 200 personnes batindeli la même vidéo. Donc vidéo ezo circuler comme pas possible. Peut-être à l'époque, lelo kutu so eseki ta pa moto ebimi ere nano bainternet ezalaki te, bato baotinda nano bavideo na bafoto na Bluetooth na bainfrarouge, hein, je crois. Donc ezali elinga ezala ata bapublie yo, mais moi bato bamona vraiment eza te. Niveau ya rapidité ya internet na niveau bato bazopublie na bagroupe ezotambola vraiment na rapidité oyo, je sais pas, na état na moment oyo toyebi état oyo frère na biso aza nango te. Eloko peut-être okosala eza peut-être komeka koremonter moral, parce que akomisala mpe mabe ya mega. Koremonter moral na nini? Yasa likambo oyo ayebi. Omoni basi, ngai na valeur ya basi ebele, na valeur ya basi fort, parce que ngai bote na famille oyo ya basi trop. Nayebi basi. Ngai moto abota ngai ya mwasi, mama Didiwa moto abota ngai ya mwasi, grande sœur na ngai ene ya mwasi oyo ngai alandi avant ngai mwasi soki pa biso oyo ngai alandi ajeto Givule ya mwasi. Ngai na trois yaya nalandi landi mpe na boye: Mao Givule, Sivi Givule, Jeto Givule, et puis nga mwasi. Donc il faut koyeba kovaloriser mwasi. Est ce que mwasi moto azwaki telefone afilme to ye moto azwaki telefone filme? Toyebi te. Peu importe, moto oyo azwaki kaka telefone afilmaki wana kaka ye, eza ye, eza ye te. Babamendre, hein, babamendre, parce que eloko basalaki ezalaka ti, ezalaka ti. Comment est ce que yo okozwa telefone neti ngai na boye? Ah, mambo ye asalaki wana, nga asalaka yango te, elekaka te vite point. Oh. Nga na journaliste na chroniqueur oyo TV mwa ndambo mibale bayebi nga. Surtout likambo ya Madebo mpena nde ezoboma mboka. Madame Madebo aza ndeka mwasi na bande na kiodo kiodo. Eloko ye asali wana, bato bayebi ete aza star, aza artiste, abima ye abanda makambo ya kigizengi wana liboso ya pululu. Mais na kamwe, à ma grande surprise ya kamwa komona ye na internet boye, eloko adéploré, asepela nango te, asali eloko moko ya mabe ezalaka te. Comprendre? Ah, yo yo bon, yo te, me ngai natie yo te, natie nga, tozala mpe na banzele te. Eli alie nga, excuse moi, na bamambu ezalaka na Kisasa, tobima na banzele na hotel, na ndako, na chambre, soki babango nango. Nga azwi ma telefone nga tie boye, mwasi na nga nasema mwana ya na sens enfantin ki bomwana bobebe. Peut-être eza kaka technologie nde ezotinda bato basalaka mambo wana. Osala ngo na nde nini? Osi longtemps ke no yo ozebi ke oza artiste, osala ngo na ndeni? Wera, JB na Koffi Olomide, ese ezomona bapublication na bango bongo, mayele, intellectualisme eza na motu na bango. Yomoni ke mambo wana elekaka te. Bawana babaya moboye, bayebi mambo te, baye TV sika, ye kuta ye ku TV kala o aku TV kala, mais acomprendre kaka mama TV te. Mega, libanga ezwi tchaku, ndeke koseka te, bino nyonso boza bandeke. Je mets ma main en coupé. Somoni polele na nga, nga nakoka koloba bétise te ya ndenge nakola te, ya Mao, ya Sivi, ya Jetu, ya Mimi bakolisanga bongo te. Je mets ma main en coupé. Eloko na nga na bomona na TV te, internet te, comprendre mpo nini? Nayebi kocalculer, bomona na TV te. Megabul, sikoyo mpona Madebo, eloko nini okoloba na ye mpo sextape na ye ebimi? Bato ebele bazo affirmer réellement que eza ye moto apublie, ezalaki telefone na ye, mpo na suka tomonaki kote moko akati mpenza video, donc c'était son téléphone. Eloko nini okoloba na Madebo? Moni ntango bato tosala video, nga kosala video sikoyo na moto osala émission boye na telefone nanga, nasala video na kati na nga. Herman, garçon slim, azwi telefone na nga neti atia na charge, abluetooth na ye. Asali oyo akosala, ablutu yango na ndenge na ye, asali akosala. Mais je sais pas soki eza Madebo, soki Madebo te. Mais Madebo mpe aza na erreur, Madebo mpe aza na erreur, parce que banzele na biso, basere na biso ya basi, bayebaka ntango basala makambo na bango na bamibali na bango, surtout bastar. Star aza moto moko oyo ayebi monde entier. Okoyebana na nsima star na ndenge mabe te, faut oyebana ndenge ya nsima star na ndenge bien, neti banana Ketchup, mère na ngai Nana Ketchup, bafana, mère de mère, je vous salue là où vous êtes. Nana Ketchup, mpesi mo esika aza. Nana Ketchup aza mère oyo ayebani monde entier, mais na ndenge ya bozoba te. Bamère lokola bamampata bayebani na ndenge moko ya bien. Mère lokola Monti Kambe, mwasi asili oscram, bayebana na ndenge moko ya bien, na ndenge ya bozoba te. Songo oyebana teke mwasi ya star, kosala bozoba te. Ozwaka buzz, ozwaka succès, ozwaka mwa actualité moko, batala na internet mpona mwa 2 jours, 3 jours. Tolema na biso, totika bino. Biso tokataka te, tolema bino, totika bino. Eza mpena gaffe. Momi wana Madebo aza motu, fa azala vigilante, mais acomprendre te ke mobali afilme ye. Soki mpe mwana ofilme ye, soki mpe mobali, nayebi te. Ngai nazalaki wana, nazalaki te. Ye moko afilme na ndenge na ye, soki mobali, soki mpe mwasi, nayebi nanga ti. Mais bref, bazalaka mayele, basala na biso ya basi que vous êtes, et toi aussi, conseil wana équipe epa na yo, bozala un peu mwa mayele mpona mambo wana. Donc mibali ya lelo bape na mibali te. À part nga, mibali ya lelo ba mibali te. À part nga, sérieux, je te jure, à part nga, mobali a mobali te na Kisasa oyo lelo. Oh, Chituka Jean Dev, à part ngai, mobali ya mobali te na Kisasa oyo. Baya ekini, alinga talo na telefone na ye e ainfluence yo na mwa mabe zero moko boye na botanga montant mabe zero moko boye, okwei mayanga. Nayebiki bino bolingaka mbongo mingi, yo te. Oyebi vague oyo. Bino bolingaka mbongo mwa mingi, okwei mayanga, allez, apublie na internet et puis Mais Gaboul, oyebi vague oyo ezosala vraiment mpasi. Mesdames et messieurs, soki tozomeka mwa kolobela makambo oyo, parce que c'est vraiment choquant, ça fait mal. J'ai une amie qui est en France, hein, abengai nga récemment, azo expliquer nga cas moko ya bagarçon moko bakangaki, bainvitaki une fille dans une soirée, tout ça, et arrivé dans la soirée, bapesi ye, je crois, de la drogue, tout ça, et puis ba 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 violer ye. Bazalaki, je crois, et bazo violer ye, bazofilme kaka na téléphone. Touti omona video moko ya jika moko autaki poto, aye, abimi na fille moko, amelisi ye bawhisky, tout ça, et azozwa, excusez-moi, azozwa son truc, azotia ye na bamatoi, na bazolo, na monoko, tout ça, azofilme. Tozocomprendre te, eza envoûtement, buzz, barèglement de compte, to eza nini? Wana baado, baadolescent, mais ba plus âgé, baadolescent na morale, bana âge avancé, mais ba bana mike. Ba baadolescent. Nga bani internet lelo te, nga bani internet depuis kala. Osokaka da na buzz mo besongolo pakala, même pas, parce que nayebi kose respecter, nayebi kotia moto na place na ye. Nzele u nzele, soki yaya, soki yaya, soki nani, nayebi kotia moto na place na ye. Kokushe na mwasi eza extraordinaire te na bango. Nayebi yango sikoyo lelo. Kokushe na mwasi eza extraordinaire te. Kokushe na mwasi eloko ya matungulu na kati ya susu. Oh. Na bino vérité te, matungulu ekozanga yango na soso, mais toliaka soso. Ce qui est plus important na ndenge ya mwasi na mobali ya koembrasser, mpo na nga, opesa mwasi bisou, eh? Sa blague, eh? Opesa mwasi bisou, oembrasser, salive na yo na ye ekangami, ale osanga kokushe. Kokushe eloko te epa na nga. Epa na nga yandi koembrasser mwasi. So na embrasser kaka mwasi, kasi nalongi ye déjà. Bato bana na nga na TV bayebi ve na nga, ve na nga Aime Kabangu ayebi mamu na oloba. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Maxime Avakala yeba mona oloba kokoshe na mwasi eza pena te eloko moko oyo ya ya kwa pilipili nini kona nini oignon nini oignon nini matungulu te eloko ya ba poivron na kati ya ngombe. Donc ngombe mpo na nga eza koembrasse mwasi, ce qui est plus important. Nga so na mwasi ka mwasi, eloko eleki nyonso yango wana. Okoucher na mwasi eza eza important te mpo na nga. C'est comme ba délire au filmer. Ta niveau, hein? Tala niveau, tala okomi tia niveau ya kofilmer, okomi tia niveau ya kofilmer moninga. Bon, pour ne pas dire que basi baza soki nini, mais basi bocomprenaka. Naloba na yo ti naloba na basi to ya monde entier baotalanga bato ebele oyo club wa chaîne ya monene etalama monde entier. Bamère na nga, soki osala makambo na mobali na yo, pekisa ye afina telefone. Mais oyebi, bato ebele baza wana mpona kocondamner peut-être mpo totali na bagalerie ya batelefone na bango te. Omona, c'est presque tout le monde qui est passé par ces délires là. Presque tout le monde comme qui? Presque tout le monde, presque ya nini à peu près, neti nani? Presque bato nyonso oyo bazojuge peut-être cas ya Kiodo. Omona, yo mpe tu fais partie de la liste de gens wana mpe si azwa délire ata ya kokanga photo, ata atali, après supprimer. Kasi bapublier. Mais omona, mpo supprimer, obosani mpe ke corbeille ezalaka, corbeille etikali, telefone etikali nango na corbeille. Bayibi telefone, bake batekeli ingénieur moko ayebi telefone, akotisi boye, atali tout ça, amoni mwa basextape ezali. Jean Deuf nabi boye, bapublier nga na internet. Nga mpona ozwa succès na internet, fo nasala biloko ya salite wana. Nga abota na famille Givuli, mama na nga mama Didiwa, papa na nga papa Debonaire, bagrand tie na nga ya Mimi, Fredi, Moprezo, Mao, Sivi, tout. Donc na bagrand tie bo baedikanga nga mwa suki pa biso uja na likwiti, babimanga boye nge. Donc na temps te ya kosala bozoba wana parce que baedikanga bongo te. Na nanga yaya natokola matoi na moto akabelo. Donc na temps te asala biloko wana. Mwasi a mwasi, mwana bato ana famille na ye. Natie nga abetaka gazon te, nabetaka gazon kaka lelo mpo na émission na yo. Mokomona video na nga katangata motu, oh, nayeso vérité te. Okomona video na nga nango na ofilme nga na nani neti nango afilme nga. Esi bango bamifilme bango moko. Kasi bambendre ti bayuma. Bon, méga to profiter mpe kaka bayuma filme bango moko, bayuma Kiodo na mwana mwasi wana. Bon, mwana mwasi te, made bwangani ti made Kiodo. Kiodo na ayuma ambendre, aza artiste ayebani na monde entier mpo toyebi ye. Jamais akolinga eloko bongo ozwi telefone otie boye. Mais méga, mpona bato nyonso bazolanda biso à travers le monde entier, j'aimerais omeka mwa kopesa conseil na bato bazalaka toujours na badélire wana ya kofilmer, bato mpe bazalaka azosala une relation à distance avec une fille, asengi non, tindelanga nanu une photo mpe bamakambo yango ebandaka kaka na dis-moi un peu comment t'es habillé, envoie une photo. Lelo omona moto atindi photo ya singlet na liputa, lobi kuna moto atindi singlet, photo ya culotte na mwa singlet, après demain omona mpe boye otindi photo bongo na douche. Yebi mamango. Te, tokaka masolo te yaya. Yebi mamango. Toyokaka bamasolo, mais sikoyo opesa na conseil na bato ba non, mais mais kaka opesa conseil. Mais j'ai pas dit kosala. Nayebi mambo wana parce que eza baréalité. Totambolaka na bato, tozalaka bami ya bato, tosololaka na bato. Eza mpe na bato bapesaka biso bamise en garde parce qu'on a vu de trucs sur internet. So tobi tobanda kotanga bakombo, ekoblesser peut-être certaines personnes oyo bazomeka mwa kobosana bamakambo ekomela bango. Mais un conseil mpona bato oyo bazalaka toujours na badélire wana ya kosengaka bafoto, tout ça, sala boye, sala boye, conseil nini okopesa bango na bacamp mibale, côté mwasi na côté mobali? La plupart des personnes oyo bapublier bafoto na bango na mibali na tie mingi, bamikolo na nga mingi, bamikolo na nga. Herman Kasongo. Herman Kasongo apublier? Mbeka yo mona sextape Herman Kasongo te? Herman Kasongo apublier? Olukela makambo neti naopesa information. Te, o Herman Kasongo apublier mutakala te. Ngai nanga yango te, nga bo esolo. Ah, tikosanga boyo moto Herman mpo oyebi makambo na oloba. Bapublier bon. Ah, osala baventure. Non, ça va. Bato bapublier mingi, bamikolo na nga na age, baninga na ngai. Ibodo mpe, otala ya Ibodo. Ibodo mpe aza jeune ka lokola yo, hein? Nayebi boye, ata moto amokolo na ngai un jour, amokolo na nga. Bato bapublier bango beaucoup plus baa bamikolo na nga. Donc bango nde bana conseil bapesa nga, comprendre. Bango basalaka mambo, basala bango wana, basalaka mambo, basala wana. Donc moi, je suis pas là ya koloba mo ebele ebele. So nde nini basalaka mambo sa mpo aninga bapublier yanga te na mwa buzz nga na internet. Nabani internet lelo te. So bapublier eloko na ngai na lelo, oyebi buzz nazwa, succès nazwa na internet yango te. Nde litomba, litomba eza sala mosala na yo ndenge elongo. Bani baboti nga, aza bandeko na makambo nyonso wana toloba. Mosusu ezalaka oza victime, oyebaki te, peut-être osalaki yango kaka parce que oza na relation na mutu sans mauvais intérêt, et du coup omoni kaka mbala moko bapublier. Eyebanaka. Po omoni bato mosusu mpe bakóma mayele moko, mpo WhatsApp ekóma so otindeli mutu, osupprimer pour tout, c'est supprimer mpe na photo otindeli na galerie. Mais eza bato mosusu aza na rapidité, asali directement image otindelaki, e capture. Bon, eyebanaka te, eyebanaka. Ah, aneti nga mpena nini na boye na mega boule, eh? Mwana mwasi moko boye, ata na state, ata vanda na lola, mega boule, tinda nga eloko na yo, nga mpe natindeli nga Eliani ye nga, eh? Na mpe nga mpe mega navandi boye, natindeli mpo na nini yango? Nazwaka mutuka ndenge kaka poto. À partir lelo, so boyebaka te, eh? Mwasi nyonso oyo aza na libanda mboka, oyo asepelaka na nga, bafan na nga, bato to balingaka nga, so besoin na nga photo, natino baji na nga, bondo na nga, neti nati ba hm na nga boye, nati ba hm na nga boye, na batindela ye oyo natindela eloko mo boye wana, ana besoin nango te, mpe eza mpe te. Bayeba yango sikoyo. Naleka na chaîne ya monene na clé boa, chaîne ya monene. Donc monde entier etala nga. Mwasi oyo ana bosenga na nga, abesoin mona nga, amoni photo na nga, kabelo na nga, nafungoli otyango boye, abesoin nango, amoni eloko wana, abesoin nango wana, oyo wana kuna ebombana wana, aomona yango te. Voilà, merci beaucoup Mega. Mesdames et messieurs, tokomi bayuma nde mutu ba sans esprit. Mwasi atindi mwa boye scène mo boye ya mwa 200, 300, 400, abeli nga. Koyi na famille mo boye oyo ya riche te, mais nga koyi pauvre te. Nga na famille mo boye ya riche te, mais na pauvre te, parce que na basœur na nga, bagrand frère na nga, famille na nga, mama biso, papa biso, papa de bonheur. Nakoyi na famille mo boye mwa nameli biberon, na saucisson. Nameli biberon, nameli biberon, nalie mwa spaghetti na bobebe. Ti lelo babondelaka ngai mpe biso, malgré nasalaka bunu, nasalaka. Soki yo nzele mo boye, okosala nini? Soki mbongo otindanga mpona sango nini, mpona damba mobondo neti nati ba hm peace emeka bongo abima mona oloba. Soki yo, soki otindanga nini? Donc basœur wana, baya wana, bayuma, bayuma, okopona bayuma. Voilà, merci beaucoup Bayuma, bambendre, ba sans esprit, bazanga esprit, bacomprendre makambo te, bacomprendre Herman Kasongo, eh? Aye mama aloba. Mais ye mpe bapublier ye. Mais ye mama aloba te, aye mama aloba te. Voilà, mesdames et messieurs, tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Kani na yebisa bino, quand il y a un sujet d'actualité, quand tout le monde en parle, voilà pourquoi biso pe toyara moi quoi, apporter un plus, quoi, débattre sur yango, to quoi, analyser, que le moi ba piste de solution. Ça fait vraiment mal. Moi, j'ai toujours dit, hein, je condamne jamais les gens oyo ba publier bango, parce que moi, je me dis, baza peut-être ba victime. À part bato basalaka yango na propre volonté na ye. Te, mais excusez, hein, pardon. Mesdames et mademoiselles et messieurs, je ne sais pas soki nini yango nakoloba, nazalaki komo excuse ngai na kati yo. Toyebi te, peut-être l'État peut s'impliquer na makambo oyo. Voilà, grand merci à celui qui était derrière la caméra, Herman Emporio, garçon slim. Grand merci à my lady boss, Pichu Mangaya, pourquoi pas. à Tonton Bandalom Invisible de la Nation. Grand merci à Madame du Cœur, la crème de crème. Merci pour tout. Osali Kandola Kaki. Merci beaucoup, Madame du Cœur. Grand merci à Yaidi Akimbe, ya Baleki, ya Malamu. Yaidi Akimbe, Yaidi Akimbe. Megaboli yeyo. Napesi yo mbote esika oza. Yaidi Akimbe. Bonsoir, sobi bonjour, je sais pas. Donc, merci. Voilà, et sans oublier le cadre Mboka pour Paul Massamba, pourquoi pas à toi, le grand monsieur Freddy Vouvou depuis les États-Unis. Grand merci aussi à José Makiese. Sans oublier Nénette Mutoto, hein, presque un doi, quoi. Je te salue aussi. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Megaboul, moi, mot de la fin, bah, dédicace Poto Kabwana. Bon, mot de la fin par rapport à l'émission. Hein. Pour l'émission, elle est l'autre. Nzambe abatela biso, apesa biso bapema ebele. Donc napesi mbote esika bato baza, me na conseil kaka baya ebele. Conseil ezaka ke bayaya, soki olongwa liyoko, ntango olongwa liyoko na yo, ozwa telefone na yo, kanga. Ozwa telefone ya nzela, ekanga. Oseka nini, Chituka? Sérieux, je te jure, ntango olongwa liyoko, ozwa eloko na yo, kanga. Arrête de, ah, moni, zwa telefone na yo, kanga. Zwa ya mare mpe kanga. Soki omoni ke mare asuspect, okangi. Ngai nde na boye ano 15 jours ndongo nango publie. Nga nayebi te, Nicki Minaj ya. Yo bosi olobaki Herman na mpo oyo. Herman na mpo oyo wana, masa na ngai, moto amota desema to Jerry moti, toza moto afimi biso. Herman na mpo oyo ti omona ngai bimele. Bango nde batechnicien, nde bakomosala bato baje. Batechnicien bayuma nde basalaka baje wana. Herman na mpo oyo asalaka baje wana te. Herman na mpo oyo aza technicien mo boye oyo ayabwania, acomprendre makambo, ayebi ke no vitesse boye. Herman na mpo oyo. Moi soki osali telefone, en tout cas napesi, oteka yango, tosala boye, panza yango kaka, ebeba kaka, ebeba, obwaki. Songo atekeli Herman na mpo oyo telefone, asanga bablague te, azaka méga boule. Voilà, maman Rose Chituka, ma maman, je t'embrasse. Komeka kutu te. Omoni, mama Rose Chituka wana, mare na nga. Mama Rose Chituka wana, mare na nga, bonsoir esika aza, napesi mbote ebele wa mare na biso. Donc mama mobokoli, donc merci beaucoup. Donc voilà, et puis Merci beaucoup. Mare na biso, Ngolo Cleboa. Pichu Mangaya. Pichu Mangaya, ah, mare na ngai, merci beaucoup na ye. Donc talaka. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Continuez de vous abonner, de commenter.